Donc bato balobeli trop trop, mais toyebi makambo eleki kati ya libala te, mais bakondane trop la près. Epesi mpasi ndenge nayebisaka bino, bosabone toujours là na Kin Makambo TV, bokozala desi te. Oki ndeko mwasi ndenge azoexplike, ndenge azopesa maso na selo idéologie, ndenge nayebisaka bino bana poto, bana monde entier, bozala toujours branché na Kin Makambo TV, bokozala desi te. Makambo boye nulle part ailleurs esalama te. Ozo comprendre, tolandaka idéologie ndenge ozokende ya malamu. Ndeko nyonso balandaka tele Kin Makambo TV, ndenge nayebisa bino Kin Makambo TV, bozala desi te. Ona koleka ndeka ezalaka te na ndeko na biso ya mwasi. Bon, ye aza wana, boyebi asalaka bavi na ye ndeka ezalaka mwa luba balar bamakambo tu ndenge avi na ye. Mais na ndenge kaka tokia bamasolo, ndenge mpe mpasi omona mwasi aza na kati ya ndako, azokontinue kosala babajetu. Mais toyoka ye moko ndenge mwasi ndenge akoloba po tocomprendre sikoyo ke non, bulango eza boye, eza boye, eza boye. Conseil nini mpe akopesa bon ese na kulo wana ndeko na biso mwasi ase retrouvaka toujours bonne émission oyo nene samura Kini Makambo. S'abonner toujours na Kini Makambo, okozala desi te. Mama Ester Lotambia, famille Mabota, toujours libanga. Ndeka nayebisaka bino, tosola na ndeko mwasi mpona na masola image na biso pusana wana ndeko na biso ya mwasi. Pourquoi? Parce que tozosolola na l'essence ke bato mosusu bamona neti mosala ya batiele, mosala ya batielele, neti ka mpaka na mpaka, mais eza na bato mosusu bazose retrouve na mosala oyo. Donc bazose retrouve na mosala oyo, bazose retrouve na mosala oyo ya ndenge kosakana te. Donc tozala concentré vi oyo, toyoka conseil ndeko ye se retrouvaka na mosala. Mais alobi ke soki ye lelo oyo azwi mwasi na image zwanga moko, tokende bien bono zonga wana. Soki ye lelo oyo azwi eke mobali moko ya bien, esengi mpaka na mpaka libala to nini, ekoleka kitoko na elengi, et puis akotika misala wana. Donc tofongaka na ye ndeka tolobaki, nayebi te okotika misala wana quand même, ezala concentré ndeka ezalaka. Mpona ngai ya Jani akina. Yo na bisiko, conseil nini okopesa na Bril? Conseil nini okopesa mpe na bana basi? Ntango yoke poto, Jani akepo ya souffre, asali 13, akendaki se aza na poto sans mokanda mako ayebeta bi mpena artiste sans mokanda. Non, monsieur Mama Denise, Mama Denise, merci na longoni ya Mama Denise, merci na président Fachi Beton na mosala osali. Nzambe naka troisième mandat bakokisela yo, osala 30 ans sans yo eloko. Esikoyo yango nalobi dans selon idéologie ndenge ezokendele, mais opesi bango conseil yo. Mais sikoyo ndenge eza boye, na bavile wana boza mpe déjà na baplace na bino oyo boyokanaka bien mpona kosala masolo. Yesu e, Yesu e, baza bamasano ebele, donc partout mpona masolo ekotana kitoko. Wawa wawa wawa, Yesu e. Bisous live. Yesu e. I love you so much. Tous mes amis qui me connaissent Lingwala. Ouais. Barumbu commune qui munga fula. Wawa. So moni nga ya PSL Ouais. idéologie. Ouais, maman, maman nationale yeyo. Ouais, maman nationale. Vraiment, maman nationale, on est vraiment content. Ouais, bye, nene na biso tozala maman nationale. Bisous bye, babi diki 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 diki. Suka le koma mungu ate diki diki baseki. Bino moko comprendre mère abeti masola, abike mosala na ye asalaka wana, boyoki abénéficiaka nango selon masola. Mais soki lelo akutani na makambo moko boye ezosenga ke non, alliance na maboko papa ye, en tout cas adépose nyonso. Donc libala mpena soki eye nango tiki bosa mpe mwasi kitoko, mwasi koyindwa sita mwindu omona kaka soki papa moko aye mpena sepelaki, ah, petite wana nde nini, atika bavi wana po pasteur moko aye atika bavi wana, ekozala ndenge nini? Ekozala bien makasi. Donc mpona lelo tosuki awa. Passager ezala mbongo ebele combien? Yesu e, est-ce que va déjà mpe déjà obima na mondele? Yesu e, Yesu e. Donc moto ya liboso mpena abetana masolo yaka mondele. Mais ese bambongo bozwaka mpe obombaka mpe oza na ndako na yo? Wawa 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 wawa, c'est bon, merci là. Ouais, merci là, on est vraiment très contente. Nasepeli ndeko na biso bima na yo. Oexplike bango moko nde bato mona misala na bino kosalaka biso batali misala baosala biso ya batiele baosala ese base retrouvaka nango, nayebi te. Ese conseil nini okopesa na basi omona misusu aza na kati ya ndako ya libala, azocontinue toujours kosalaka bavi ya kobomba boye? Nayebi te, explike nano, ose présente nano kombo na wawa. Nakoloba kaka nakopesa secret. Wawa. Mama aza nasali tie pendant Yesu e. eza pendant 8 ans na degré de tindi, eza na mbongo nango, eza na activité yango, eza malade nango. Soki ose préserve na popote ya sika. Yesu e wewe oka conseil ba Yesu e soki nakoki kolinga ye pour le meilleur et pour le pire, mais totali sikoyo yo ozosala mpe mosala mobali wana kondima Yesu Yesu. Merci, mais tozoya wana, tozoya wana, toyebi ke non. Sikoyo neti ndenge oza wana, obima mpe na bapapa mikolo. Yo suka combien? Ah, bamikolo obima na bango te. Donc ndenge osalaki ndumba epesaka makambo, mais soki ozwi mobali no moko aye kobala yo, après to otika yango. Ouais. Ouais, merci bien. Nayebisaka bino bosabone toujours na King Makambo TV, bokozala desi te. Famille Fanabia, Israël Fanabia, le maître ndenge nayebisaka bino, Sandra Fashion 3 étoiles, mama na Isaac Diogo, mama na Christiana la belle, nulle part ailleurs. Makambo oyo ezala te, bino moko bomona yango selo kaka masola, ozo comprendre deya ke non, ndenge makambo esaleli awa ezolengalenga déjà. Donc tocomprendre na ndeko na biso ndenge apesi biso déjà idéologie ya masola. Donc tocomprendre ke non, ndenge ezali, eza ke non, il faut pas konégliger mosala moninga. Donc mosala nyonso eza kaka na masola, konégliger mosala te, mosala tu eza na masola. Donc bocomprendre, expliquer bino bien ke wawa mwa loba suka, pesa mpe bamote na badédicace bana Poto na bana Kinshasa. Soyez bien, wawa wawa. Mais surtout na mobali moko ya normal ekopesa bien na yo, mobali na yo osali. Ouais, merci la bana Kinini, bana Kongo bololo. Émission na biso, tokomi na biso dakoshite na ndenge eza na bato basungaka bato, baprotégeaka bato, bazalaka bien. Bosunga ye, azali, tokozwa ye. Donc aza na Facebook na ye. Facebook okoma nani? Trifine Bongota. Nani? Trifine Bongota. Eh, kombo makasi ya loba ono na français, mpona mwa mpe bamo français eza wana. Loba na français, ingénieur, zo ebe. Ouais. Sikoyo yo ndenge osala wana pena, tokosala mosala na selo masola, oza na mobali na papa, opesaka mpe makambo po opesa mbongo ya bien soki osali chaîne eswe. Yesu Yesu. Donc papa soki abungi nzela, anyaki dabilenga fumbwa. Yesu. Voilà ndenge nayebisaka bino, s'abonner toujours na Kini Makambo TV, bokozala desi te. Makambo ya boye, baimage ya boye ezala te. Omoni bien, tosoli déjà na ndeko na biso ya mwasi, apesi Facebook na ye, asole mosala, epuis apesi conseil na bato oyo ndenge bazalaka wana, apesi conseil na bato oyo ndenge bazalaka wana, ndenge bapesaka makambo nde ezalaka. Donc bocomprendre déjà, tokata émission na biso, tokata émission na biso. Donc déjà, donc basepelisi biso. Donc cela veut dire mais conseil kopesi la brine oyo asali ye na Nzambe, lobela na conseil ya la brine, lobela wana. Nzambe afuta ye, akodétruire jeunesse ali 16 ans sans visa, sans elo. Yo so eki so azalaki ndeko na cubi oyo, mbulu eza ndoki, ete natiki 15 bana, 16 bana. Yesu! Olela abuna ndoki, nga so ezalaki kaka na cubi oyo. Yesu! Merci beaucoup na yo, elengi ojuge beaucoup na kaka cimetière peut-être limela ye kaka ngai na okosi na mbala moko kaka abénéficie bakadelo, bilamba cher. Bana badéputé, bana bana bahonorable basunganga. Kaka na mosala na yo. Kindima na pasala biso, atika natanga, natangisa ndeko yanga na lesa na lesa labu. Nzambe apambo oyo osala jani ajugement eza ya Nzambe, mais Siko conseil nini okopesaki bato mosusu nde banégligaka mosalaki ndumba oyo bato mpe bamona? Hey, Yesu e! Ouais. Ah, donc ndumba mpe akobikisa na butu. Ouais. Donc oui, ata oza na mobali no, botambola, okutana basoda, okobika. Ouais. Je vous remercie, je vous aime trop. Sikoyo ese ndenge eza wana, okutana mpe na obimi na batata mobimba, ouais, neti barisque, ba désavantage. Ouais, ouais, continue, ouais, ouais. Kita. Ouais. Ba 25 ans pour. Mais là, on 29 ans de Barisque neti ba désavantage. Risque kaka na kuta ba mwa bakanganga. Yesu, Yesu. Na kosambelaka mpe kozana kokutana mpe na bato ya bandenge na ndenge, bamisi ya Aleka wana bakristo. Manaka. Dernier aide, mon berger, je ne manquerai de rien. Ouais, bandeko na biso, merci ingénieur na biso, nyonso filme kitoko. Continue, ezalaka to wana, zwa biso mpena minene, tiki espace bien likolo, mapate monana, zwa biso kitoko. Ndenge toza boye, toyoki alobaki kombo nani? Milfi Bongo Taifatu, boyebi ye mwasi Efako. Donc ye wana koza mongala bino mpena isongole na bapa bangala, okokuta basi kitoko, mbisi, mpoka, sombo nyonso. Yesu e, Yesu, image songo na nyonso, eloko bien, pusa nyonso ya bien, pusa nyonso ya bien kitoko. Cameraman, pusa na boye, nyonso ya bien. Donc sikoyo ese okutana mpe déjà ye mosusu te? Non, mobali moko asangisi bino, bino mibale, ese okutana nango malembe. Yesu e, cameraman, ese ozozwa biloko oyo? Explique biso ngo nanu bien, explique biso yango. Bazali bino, bino baye na kati wana. Oyo naokomba ete okutana mobali na yo asala pakapaka na camarade na yo, ezalaka ndeni? Yesu e, ye na twandi. Yesu e. Bon, tozoya wana ndenge balobaka suka.